Maboko moto, maboko na moto ya bana Congo, biko kiko tomo la ngomba. Biko kiko balola mabele ma Congo, nandenge tolingi Congo eko malo. Soki to banzi te bomoi mwa Congo boko ute pai mosusu. Wana nde to mikosi, eloko kosi tisaka mboka. Kolona pona kole sa peuple, eloko pesi tisaka mboka. Mosala na motema peto, disipline banana likolo. Eso pana moto nyoso alanda, eloko kosi tisaka mboka. Musique avant tout à Colombo. Forum. Forum FM. Radio Forum FM 105.8. Soyez les bienvenus à la radio Forum FM. Nous vous remercions, nos auditrices et auditeurs. Radio des droits de l'homme, au service des auditeurs. Radio Forum FM, accueil des hospitaliers. Forum FM 105.8, la radio des droits de l'homme, l'expression directe des citoyens et des associations. FM 105.8, la radio des droits de l'homme, l'expression des sans-voix. Forum FM, la radio de l'état de droit, la radio de la bonne gouvernance. Forum FM, la radio pour une bonne culture de paix et pour l'environnement sain. Maladie yo toko mona wabana nga COVID 19 tozo yo katozo yo kazota na ba télévision eponi motote oyala mokunzio oyala mama mokunzio oyala ba mindeleo eyala ba mwindo mokili mobimba nani to mona ngote donc yale ki makabo foto talandiki ne zo tambola avant to bimato to kene ko pesa basango nango nga surtout mama na ko pesa masango oyi makamo na ebite. Mais le quoi to stomoni angwe komi oglenda komangate e pinga pena zo mona télévision bana nanga oyi meminga lelo a part biloko a part ko lia o lia mais so ko lia o kipenzo tote maladi so ko biloko bo sana ngoni ezana tina te o le o koko kufa le bipo maladi ango ezo bo mabatoa ndenge na ndenge bino moko ndebo moni ndenge zo le kala mo kilio mo bimba pona nini po bako batela nzoto te ngwanga pena ngaki na nina tala ndenge ni nozo leka ndenge ni bozo ko landa mibeko oye ba leta ako pesa e na moni ko mibeko ngo ezo sala nga mawa bato mingi bazo ko landa ngo te surtout ba teki na kati ya zando omona lokola biso na bino to vanja to libi ba lobi ba distance ezala moto na moto na mo epai bango bazo ko wela. So bato aye ataba yeko kababiloko bazo wela bakonzi balobi confinement yali to vana kacha bandako to bimate parce que confinement biso tozoyoka ka confinement to yebi peut-être tina na ngoma mute yali ko vanda na kacha ndako mais ko vanda na kacha ndako effectivement balobi ba mususu bakoko bima bateki bakoko bima ko teke la biso biloko po bakonzi so bavana ndako bakolia ndenge nini. Ba mama ba ko la mama biso da bana ko na to sa ndene me yana na bizale li na ko bima na kati na zandu me biso to so ko kipe yango te o moni na kati zandu so na moni television boye bana na nga e pesa nga mawa moto na mutazo welo ya simba ta ba lo bi pe ba respecte ba distance lo ko la mama yo vandi kuna ba biso ba vandi kuna na zando peto ko sala mota ko teka kuna ali kuna o ya ali kuna bango ba kipate moto azo ko somba azo ya oleva na mwa musika kuna ako pusa na pembeni mota na mwa lokola likambo ezali tena kati ya mboka yangwa ni salinga mawa mbela na ngai yangwana nga mama fuba yoka makambo yo bakonzi bazoloba ya la santo yo eza makabo kosakana te po maladi yango to lebe pai confinement bato balebi bato babimate ba musuba sala te ba musuba teka te me batiki quand même ba mikola koteka. Mais Nicolas, côté Kango, il faut continuer à vendre yokuna yekuna, ko wela wela bilo côté, ko vendre biso bele bele aussi comme côté. Mais et puis naba masque maman a bino la chelelo.
bino pe bana wa nyusu buzana ngo. Ezali important. Parce que toko vanda, na kati andako ya solo. Toko niko tako teka biloko ya solo. Me soko toti biloko na mina na elongi na biso te, po na ko pekisa mwa ba soy wane bimra biso na ko lobata msuto lobi, soko to sali angote mabe. Maladi peko kota, nandenge nandenge nango. Bambote ndenge toko pesa bambote, toke pesa mwenye mbote, balobi wa pekisi yango. Po maladi yango pe ezo tambola partout. Ezo simbatana maboko, ezo simbatana wapi, toye mpenza malamute, me eko kiko kontamine na maboko meme. Yangwana balibi maboko, bamboto, topesa ka, topesa soba nina mbote kaka na musika. Ko sokola maboko, na simbita mwe loko buwe, na tika china nga mai tutalewa na kulakisabino, na ye, na sokoli, maboko mwako sokola nga ta, leo tango na tango nyoso, surtout ba hoba teka kabili na zando. Surtout atabiso na kachandako na bana. Tosukola maboko na biso tango nyoso sokoli upanzi ukamati savon oti sabuni na yo kande to sokola bilamba oti na baba soko suti ko lia osokoli avant que noko lia osokoli maboko na yo tozo tala nka loko pamba mezana tina nangu po pasi na ngo na yeso tozo ko ta ndenge to lobi ya ko loba to timu a mask na biso bo balobi o me mask wana to ko zwangu wapi ye bakabi ba mask partout. Mama pelo la zoka ba wapewa maske kuzangate. Siko to juma mayele kusala ba maske wuna kacha bandaku. Batayora biso pe bakumu sala maske. Epi ba zoka ba. Bakolo bateko masko ye buwata ya li 300 toko zangata 200 ta 150 ya kusoma maske. Meli kambote. Pase ya liso ya solo me ba zo pesa. Donk oyo bo ba mama zando. Bana moto nyoso. Azanga maske na yeti. Po apekisa ke soy wana ekende pa moninga moninga wana azwa tangu so wana pasi yomo ko yebite pasi yango tangu so mwana nga yebi wana ngote okosoli ka lobi atena ko kosolo ka de wana maladi okolo okopesa pe moninga okopesa po azwa azana yosima nata kosuko so ya pamba so zo kosolo ko la kosuko so no okosoli osalibu ndinga ko kosoko kosoka na pembeni yao so po ko sala ngote la mamu sika okosoli no musika oso funye monoko nayo me eyali ba mesure yo ekoko bangisa biso ba maladi wana ato osali kaka eternement nayo osali itia osala mundi mususu nyoso tuwana omipangisi ba wame mingi ko sokola maboko tango nyoso owuti toilette osokola maboko okote osokola moto aye mbote ko pesa moto mbote te musika na moto me maladi wana ndenga na buti olo aliboso eponi moto te. Et vous avez un peu de temps, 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 vous avez un peu de confinement. Vous avez un peu de temps, mais il y a vraiment important. Vous avez un peu de temps, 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 vous avez un peu. Donc, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de. Yangonde mtezo bigsa. Pona biloko to soto kabaka pe biloko. Po biloko nsoma bokolo bateka na salaka to salaka ngona ba hospice to kipaka. E ala ba epaya ba mibangena nga ezala epaya ba ofelina to soto salaka. Mo sala wana nyi to salaka me boyoki mongonga mamate. Po mama pe ami abombi penzoto lokola ba sengi na bakunzi. Biloko bazo yamba bazo zwangona bato yoso bato mingi batelemi toko pesa pe merci na ba association mingi batelemi ba atabo ba sala kataka tambuka bi batemi ba ko pesa biloko bakabi mama pe apeso ya yindambo ndambo nga na peso bu mususi ana sima kuna biloko nga na ko pesa binoyo me comme ba ko zaka ngai ka spasi e biso pasi e toko lia ndenge nini so toko ko sa me ba ko pesa bato na zongo na television tu e wana mama pati maboko. Na kamacho na pesi po na komeki na kacha ba quartier te solo. Na suka ikaka na boy to sali saka duboso. Yangwana ndenga na so mwana ba pasi bozo lela. Na picho na tipo yanga maboko. Na kamati po yuboe. Na ba o nyoso boko mwana kutanga ngo temwa ba loso, ba sadini, ba nini. Biloko nyoso to pesi. Ba mungwa, ba bayi, ba biloko nyoso tu na pesi. Ba mbeto pia na simakuna ba o nyoso ba kukabango. Mais ba kokabango na bato mona ko ko saté na pesa ngo Brazzaville mobimaté to ko pesa d'abord ba koki ko somba le côté ba koko pesa na ba o baza na passe na kacha bandaku ba koki ko pesa na bo ba ko kenazando te ko somba biloko
ne bangwana to poni toke batonanga imisala basali baleki na kati ba quartier ba poni quartier peka mokote to zui ba quartier nyos to loba to bandi ba arrondissement nyos muke muke mebo kan panza te o mama bata musuba yibi biloko na biso te to pesa ngo na boba ko zanga vraiment solo boba na kati mboka bazana pase la même ba so ba to loba ba veuve et la peba tato ba comment ba retraité kala bazana mwe lokote ba ko pesa ba ba to musuba ko kabela bango mais mama pa ba ki soye et pena le pe que et ali asuka te ta mususo na zi na ko ba ki sali susu te maladie ko si la biso so pe mbula nini moto na moto ka ndinga ba to so ba so sala mama pa ko sala o ya ye o ya dui yangoyo na yunga na sombi na pe ba kabelinga pena ba to na pesa ba to na pe merci o pe ko tikela biso na fondation po na fondation biso suka kate moto azana na pasi kuna aya kata mso na fondation ah mama nga kuna nzala ya muketo zoka to pesa noyo tulingo kabango na bato baza vraiment na makamuna kati ya ba arrondissement nyoso bato nga base ba leka ki ba moni ba oyo ba koki kozwa atato le na kozongela ngo soko to landi mibe kote ezala ka pamba malade ko kwata bi poto ebi mokola malade ngo kosuka te ba le biso to photo vana ba kati ya ndako meto vanda na kati ya bandako bana bana surtout na beleli babana nanga ba koko ba jeune ndenge tozo mwana bango so ba debia mokolo e bokoko bima bana kata ba Jakarta oy pa kamata ba kisimuta me ye wana ta muso sana balati apesiyo yo ke ko pesa do bana kata ndako me to suka na wapi ba voiture ndenge bazo mwana bozo pesa papa na bino pasi na motema so to moni television so me likambwa ngonini ba yebi makambo maladi o to bazo sana koto nini mama maladi ezali fo ba yeba ko maladi o to kolo e uti mokili mobimba e pa ibo kolo ba te awa bo ya mboka maladi ali te mama kan ko kima kan ko bomba na kuna ezali te bisika nyoso ba poto mokili mobimba nani to monate donc vraiment e ali comportement na biso mingi mingi na zo insister ezali libi na biso na kati ya bandako na kati ya babalabala makambo ya kokenda kata koyambana kata baninga kopesaka babize nyonso wana fo esuka kovanda ata tovandi bo moninga mosu na mosika yo mpe na mosika nyonso wana ezali kaka koevite bamapasi wana ekomela yo ekomela moto ekomela bakoko bato nyonso na kati ya ndako tala vraiment lilobo nalingaki koya nango lelo koyebisa bamama na bana bakanisa te ko maladi wana ya maladi na biso te ya maladi na lopoto lokuta eza maladi na biso nyonso bino bokoluka bamusu na koyoka wasona yo me maladi yango bakola maladi banani bakokufa o ya solo na kati na biso brazali moto moko akufeli moto te na maladi oyo balakisa bango bibembe epa wa bakani walakisa bibembe ya bato lo sida ya lakawa eske bato ya sida bakokona kotelema engai awana na sida sikwa na biki eza te pona nini maladi bolinga ba bino botala unjire boko toni boko dute o maladi yango tomoni bato bakufite me ba msusu bakufa na l'hopital ba msusu bakufa na nite ya solo bako hospital sabo na ndenge oya kosasa po kisi nani pe bimia malonga te donc bakoko dute te dutwa na bolongola ngo pardon na bino maladi oyo ezali ya solo ezali vu de l'esprit ezali ya solo tonga bosala angele na makamu. Tous les tubes que vous aimez. Vraiment tous les tubes. Forum FM 105. Maboko moto, maboko na moto ya bana Congo, biko biko tombola ngomba. Biko kiko balola mabele makongo na ndenge tolingi Congo ekoma lobi. Soki tobandi te bomoi mwa Congo boko ute pai mosusu. Wana nde tomikosi. Maboko, Kondo, nyonso wana nini? Forum FM 105.
maboko moto maboko na moto ya bana Congo biko kiko tomola ngomba biko kiko balola mabele ma Congo na ndenge tolingi Congo ekoma soki to banzi te bomoi mwa Congo boko ute pai mosusu wana nde tomikosi eloko kositisaka mboka kolona mpona kolesa peple eloko pe zitisaka mboka mosala na motema peto disipline banda na likolo esopana moto nyonso alanda eloko ekozitisa kongo mizika bantu bakolomboka Moi j'aime. Oh mon dieu les TikTok. Forum FM 105. Oh Maurice, c'est génial. FM 105.8, la radio des droits de l'homme, l'expression directe des citoyens et des associations. FM 105.8, la radio des droits de l'homme, l'expression des sans-voix. Forum FM, la radio de l'état de droit, la radio de la bonne gouvernance. Forum FM, la radio pour une bonne culture de paix et pour l'environnement sain.